Yeah. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okuma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, no mabe. Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh. Nazoyeba te vie na ngai ezotambola bi ezonguluma, ah, bi evandi. Nzambe na ngai, ese Flavie ozoyebake mama Merveille atelemi na ngoi abone mwana nde bokotele libala na ye, aye kotomboka, alingi te yo okontinue kovivre na mwana na ye, azomona avenir liboso na yo te. Yo mwana na ye, mokolo akoyokaka sango ya ye, akokangisa yo. Naza na bino mibale, tozaka yo moko papa. So bakangi so nga moko te, kolia nanga eza ya pasi, nakobimisa boloko ndenge nini? Tika Merveille. Nzambe soki un jour asungi yo, ozwi mwa mosala, ozotelema telema, okozwa luka no mwasi mosusu oyo okobala, oyo akokani na bizaleli na yo. Merveille aza bien, mais famille elingi te, toforce te. Otika mwana bato, nayebiki asungaka biso, kozanga na biso mpenza alongolaka yango, mais lokola mama nalingi taki kotomboka awa, ngai na makasi ya koswana te, na makasi ya bitumba te. Tika Merveille, c'est ça seulement. Oyebi makambo oyo banda oloba na ngango, banda lobi aza na pongi na biso ke tosola yango lelo, ela tozongeli yango, tosola yango. Mama, yo nde moto oboti ngai. Je pense que eloko moko toloba awa, mama wana azolinga natika Merveille parce que azomona avenir na ngai eza clair te. Yo etant que mama oboti ngai, yo moko ozomona avenir na ngai ndenge nini? Ezobwa te, enguluma te, ezotambola te, mais ezobwa te. Problème te. Je pense que nga moko naomonaka avenir na ngai eza bien, et etant que mwana mobali, nakotika Merveille bongo te. Nga nakotika, nga nalingaka Merveille. Eloko nini eyelakisa te ke mama ya bango azotala ngai, azomeka atala soki vraiment nalingaka mwana boso na bilelo. Natiki, akovandisa Merveille po ayebisa Merveille: omoni mobali olandaki alingaki yo te. Naza, toza na mpasi, eza problème te. Est ce que lobi na nga ekozala kaka boye? Mpona nini bozolinga opesa ngai chance te? Donc lobi no ekozala kaka boye. Ese yo yekola mosala yo yekola, oyo kokenda. Otangisi problème, yo otangisi, yo mpo oza na part ya responsabilité makambo. Otangisi nga classe ya malonga te. Kozanga te, natanga so classe ya malonga bongo, so mbongo eza te. Minerval ya Kisasa, bato nyonso lobaka je suis batanga na pasi, kaka mbongo na mbongo. Yo problème na yo ezalaki olingaki kolata, yo kolata babijou, makambo ebele ebele. Oyebi ke ozalaki na mwana nyonso, bapapa leki na mama. Tika, oza na part ya responsabilité ya makambo. Nga na kotika Merveille te. Nazosouhaite mpenza volcan ekweyela ye place na cimetière ne mpenza, ekundola ye mpenza volcan. Nayebi te soki ekosala ndenge nini, ebwake elongola, ebwake moto, ekende kobwake na pays mosusu, alongwa mpenza na pays na ngai yawa. Boni boye ko papa, natika ata nguba pamba te, ngai na continue kobokolo na pasi ya bomwasi. Oyo obokolanga efai kaka papa azala. Bamama nini oyo babokolaka bana bango moko? Bamama ebele baza bokolaka bana bango moko. So ngai naza. Yo makala olingi oteka makala te, sala bo olingi osala boye te. Mpo nini? Ngai azalaki mwasi ya lolendo, mwasi ya babijou et tout ça. Yo so oteka makala, ngai naza na bacondition naza. Vous voulez apamba na bokoma, vous voulez te. Doyo kasi ngambo otiani na. So ngai yo ebe kokoma vous voulez te, ngai nayebi kokoma vungule. Tikanga na fanda. Boni boye ko Flavien, tikanga na vanda. Makala ozalaki na besoin nazwa tuberculose mpona mana koteka makala na ngai. Naza moto nakosolaka pamba pamba. Boni boye ko Flavien, mais yo koteka makala te, ngai namona mwana mobali oteka nguba. Nga papa mokolo navandi bona, nazanga ba 1000 francs, mama na nga aza wana, esalo ata soni te. Ma papa mo navandi bona na 1000 francs, ofandi no mpe calme, ofandi no ozoyebisa na tika. Omoninga mpenza mama, nayebi te soki naza mama diemba. Mama diemba azangaka mbongo te, aza kodiembelaka partout, okende kodiembelaka. Boni boko Flavien, na age no ekobokola ngai te. Yo kobokola ngai, azali na kote kobokolo na suki ya pembe, balobi ngai na bokoloko kaka. Aza pa na nga te. Oza epai na yo te, bosi okende epai, kende nano epai na ngai naya. Nakokende nanga, problème eza obanda de obengana bana. Sikoyo, epai na eza wapi? Nakokende. Epai na yo eza wapi? Epai na ngai nakozala boye. Eh, bibembe, batata kulutu no bavandi kuna, bamaçon lere nyonso yoka ndandanda. Toza na pasi mpo na libota papa na yo. Ese basi baya kotala te? Mwana ndeko noza atika na yo kokabela yango ta 200 francs papa. Ndimaka mpe ngai na pasi na ngai, na bomi yo, tokomi tata mokolo, okondima nga te? Papa mokolo naza na nini? Eloko nini naza? Na ngai na moto naza nango, ngai naza na nini? Flavien, nazoloba na yo. Nakotika na ngai ye te, ata ya bami mabanga na otika ete aza mwasi na ngai. Mwasi no balela ye wapi? Yo kasi daye so bato bakomokutana, bakomokende, bakomo nini nini, baza mwasi na mobali. Donc yo ndenge oza wana, Merveille, donc osilisa makambo nyonso ya kimwasi na mobali, okóma no mpenza ofele ofele. Mama Merveille aza na raison, hein? Mbala oso oyo koswanisa ngai na koloba ni ini o zala makasi ya koswana. Eza makambo ya bino na bino bamama. Banga bamama bakotokende na Merveille, tozala ngai na yo. Mama wana okota te. Yo mama ye, mama moninga, mama bamerveille, yo oswanisa ngai, yo ozotikela ngai nazala na ye. Kasi yo mokolo mwasi. Wana eza sine impolitesse. Ngai naza mwana na baluba na yo, oza mama, sa charge na ye. Yo mpe défendre moi, yo kodéfendre. Mwana na yaka ta we. Eh, osotisa sotisa ye bamire alenganaki na kokota biloko ndenge na kweya ji. Tala nanu mama tina mwana tinzonga tinzonga ala. Ah. Kutala tuna ye totala. Eh, mwa mankaka diaka nga nakoloka nga na mboka oyo, nga nazozonga mazibidi na mazibidi wa navandi. Nazongi chez na nini nga na le. Bonjour. Mai ebima te. Ça va? Hein? Ça va? Oui, ça va. Oza wapi? Kaka na kati ya lopango. Si je comprends bien, yo nde mwana mama oyo. S'il te plaît, non? Obini? Je peux pas. Yo nde mwana ya mama oyo ya locataire na nga. Loka yo oza na lopango? Ouais. Wana ya lopango na nga, ya porte na nga. Et mais tu es beau, hein? Sans blague, nazo comprendre te mambo ozoyebisa nga. Papa babunaka makasi. Nazo comprendre mambo oloba te. Bon, c'est juste ndenge nayebisokaki, nasepeli makasi. Wapena. Osepeli na ngai, merci, mais osepeli na ngai ndenge nini? Nazo comprendre yo te. Nasepeli no tolobeti to mwasi na mobali. Ndeko na ngai, monene na tembo nayoka nzala fort. Koloba na mama boye te, apesanga kanda na yo, manque yo respect esa te. Bon, s'il vous plaît, zala bien ko, zala bien, zala bien. Ok. Zala bien, nakoma méchant makasi wana nazoka nzala, s'il vous plaît, hein? Donc ndoza boye ka mpona nzala, nzala selo te. Nga moto ozwa nanga charge mi olia, tokobeta ta tour na restaurant. Écoute. Ça va? Monene na boye. Ah. Yoka te, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, zala yo na mwasi. Tala ngai, no tala ngai, monde naza boye na mwasi, na mwasi, d'accord? Oza mpe bagu na ngai te. Donc oyo osesanga baje moko boye te, okoti, nayebi te so ozosala nini, tout ça, bando oyebisanga ba n'importe. Yo bagunu eza ndeni? Yo bagunu eza ndeni? Ok. Bajo, nayebi nazopeki, s'il vous plaît, naopekisa yo ko. Mais nayebi ke lelo oza bien te, lobi na oluka. Ça va? Eh. Au revoir. Donc bino kosila, bozala so na soni te, eh. Bajo. Mbongo na nga nga nayiba te. Nabanda koluka mbongo na nga na pasi, naluki mpena mbongo nde motu fa aluka mbongo. Nga naluki mbongo ata na poche ya mobali, nakotisa liboko te nayiba mbongo. Mais moto ayibi mbongo na nga, loba kaka atambola mabele te, loba kaka sokola mai te na ndako. Moyibi ezala te, moyibi ezalaka te na ndako oyo. Koyibanga ti $500, naofuta bino ndako, eh? Eske nga aza para mutu na para mutu moko awa? Mponi yo ozolobaloba mingi? Mponi yo ozolobaka lobaka mingi? Mpo bafrançais balobi bango moko: qui est ça piqué qui connaît affaire. Mponi yo ozolobaka lobaka mingi mingi? Kanga na monoko no. Motema yango ezobetaka kote moko, ezobetaka kote oyo, kote oyo, kote oyo. Mabe nini nasali? Bazweli yo fardeau. Ata moto amemelaki Yesu ekulusu kutu amemaka ata miti ya malonga te mpo azongisaki mokolo na yango. Mais baye bakiteli nga fardeau moko kutu ya kilo na ndimi. Mais tala oyo nga ezofutama. Hein? Oyo balobi la salaire de la mort, la salaire de la mort oyo nga nazozwa mbongo na nga pasi. Ndoki oyo afandi pembeni na nga ye ndoki. Tala elongi mwindu, mwana mabe, mwana oyo, mwana mabe, mwana mabe. Bo soki amemeli nga problème oyo te, mais mbongo na nga elingi ebunga te. Mais moto azwi mbongo na nga, mbongo na nga pasi, mbongo na nga motoki, nayibaka te. Place oza kotia mbongo wana, akuta ata na bazabolo. Bazabolo bakobima ata na ba cimetière, bakolandela nga mbongo na nga place nyonso mbongo na nga eza. Akuta na bandoki ya bademo ya mai, akuta na bacrocodile, akuta na banini, banini oyo babengaka bango nani, baoyo bazala mo monoko nini wana, nini oyo les perches, les perches, les pierres vivolées, oyebi yango, oyebi yango. Akutana na bango mpo basonzo yango wana, mbongo naye kolala na poche te, olala na saki ya motu te. Ana ndako na mbongo ebunga, mbongo ebungaka te, ndako bayibaka te. Mwana Nzambe ye moko asili kaka asala na église mpo na mbongo na ngai ya pasi. Oyiba ata 50 te, ozolia ozomela mponi kozwa ti na 500. Mokili balobi si quelqu'un dans la nuit, il souffre, laisse-lui, il est dans les souffrances comme ça, il dit mpo nini ozoluka oekivale nini bakize mpo nini ozo ekivale mpo nini mpo nini kasi memei na mama ye wa wale mema ye kasi kuna ti mema ye ti opesi yo mambongo na ngai yoyebi mbongo, yoyebi mpasi ya mbongo, yoyebi mpasi ya mbongo. Po yo ozwi mawa mpo na nini? Po yo oyoki kasi mawa mpo na nini? O nazopekisa otanga nkombo na nga, abayibaka te, abayibaka natuni, abayibaka ezolakisa na entrée na coupe mpona nini? Yo mwana na Nzambe azala veke. Yo nga na kize, na kize yo nga na kiz, nga yebi ya kiz, nayebi ya madesu te, mbisa mai te, kiz. Epuis na ndako na nga oyebi sikoza kiz, yo oyebi sikoza kiz, yo tofinganga kiz. Oh, mais aza poli camarade no. Poni ngai, poni ngai kiz, na kiz ndeni, na kiz par rapport à nini? Olobela nini? Oyibi 500 $ eza mbongo ebele kama. Oh, yo moto afinganga kiz na ndako na ngai ovandi. Poso ezalaki oyo nga nakaniseli po eza epi ata kutu na ngai nakanisi oyo nakanisaki ata ebimi eza mopepe. Nazoka pasi na mbongo na ngai lobangaki na kiz. Kiz yango ya nini? Nalie biloko na bita ndako mama na yo. Kiz ata nalie mbisa mai, nalie madesu na kiz yango ayo ebimia e na salon na nga. Ekeye eza salon nini? Pa bino. Perte yango na mwa ndeki na nga bongiseli nga. Na pepete yango na ndako na bino. Pe kobongisa ekomi nango kiz. Eza koluka nde likambo oyo eza koluka wana. Likambo te tata mwasi, naoluka likambo te. Ngai nde naza be papa biso tonga porte wana mpo ngai na esunga ngai na classe. Naza koluba na yo. Tata mwasi, nini yango? Pesanga respect. Naomanke yo. Non, manque te toke toke trouver nga susa mpo nga na esimba te nga na okata classe. Kasi yaka tosulula. Tosola nini? Bolti eza ya tata na yo, toboyi te. Mais bato baza na kati. Baza ya tata na yo. Baza ya tata na nga te, siko ndako wana bafanda bango fele. Oh, Osali combien de temps pesa nga? Nalobi ezalaka mutu. Esimba te tata. Yo yebi ye liboso na yo te ndenge oza kokende oza komona. Nga na koloba te. Yo oza poli. Yango oza komona mibali oza kosiande mibali lokola bilamba oza koyoka. Fandi wana baninga na yo. Allez. Ekosimba nango te naoza tata mwasi na nga me ekosimba te nga mpo bapesanga mbongo etali nga te. Kubala te ndenge oza wana kubala. Bosambela eglise moko etali nga te, nga bapesanga ka mbongo. Boki buyiko oza komimuna ekomiki motema mabe. Tata mwasi, yo oza na part na nga na logique, oza na part na nga. Ta oyo batiki ye mpuku, nga na bukuli natali kutu teke nabuta te, eza kopesa libele lukula. Ngai na ye mama na ye mama mbongo mpo ngai naza boye nango kotanga te, baobenga na nga nde nabefani nasala baexamen, naosala baexamen te mpo mbongo naofuta minerval te. Opesanga mbongo so naye kapa na ye yo ofuti nao te, so naye kapa na ye yo ofuti ka te. So ngai nakata classe mpo na bino so esimbi te, bobimi na bino ma uso tika bobima na bino mpo ngai natia nanga bato baofuta nga mbongo. Nga fo na continue betike na naokata classe mpo na bino te. En plus naomonaki boza dinombre, yo boza dinombre. Okutya mutu na kaye nini? Mpo nga mutu nasalaki na bango papi. Eza porte na te. Yaya, tika kulande te mpo ndenge atelemi. Na porte naza na droit. Saka na mwasi afalvin. Papa na nga 50, papa na nga mtatonga yango nakotia motu. Moninga yaka yawa azokabela bokilo mobali na yesuamama omoni porte. Eza mokolo nini nakoya na bokilo? Eza boye mama, nga naa na besoin so bokoka te, bobimaka botika nga natia motu mpo nga na nasala besoin mbongo. Esi nalobi nanga deja oyo nalobi. Elite wata aza kowelela porte afalmi. Papa nanga naza na droit. Kasi sili kende. Oyo nalandi oyo, nga na otanga te mpo oza motema mabe tanti. Lelo na confirme yo oza motema. Nga mpenza. Oza motema mabe tanti. Nga nakokota lola ta bato bakokotisanga lola bango ye na bukuli. Bango oza na tia motema ke yo okota lola. Mwana ndeko na tika na otanga te, na osouffrir, baobengana na bakesi, yo ozanga saki ezangi mbongo, saki oyo ya na mbongo. Otiaka didiki awa kasi tinda kulumba, tinda kulumba kanga ngai. Lokola bosambela eglise moko, yo nde bimisa bango mpo nga si nalobi daya babima. Soki omoni kokozwa bango, otia bango na ndako no, bosangana bino nyonso kuna, tia bango na ndako no. Lungwa, lobi lungwa. Naolongwa te, naza na trop te ya mpo na te. Pentagone olateli ngai okolakisa yango oza mwasi ya soda. Mama. Nani bapresente biso mobali te? Etali nango nga te mama, nao respecte yo. Oza kobimisa ngai ya kobanda ofinga ngai te, welama na ngai nde eza boye, esali eloko te, loba nde na ngambo. Te mpo oye. Aza na mwana mobali. Oza mwasi mama, vana yo oyebi lobi ekozala te. Tata no atikeli lopango te, me lopango ya famille mama kosakana. Kaka ndako ya studio. Eposo papa na moto atonga yango. Faki ezala ta chambre salon oyo studio oyo kutu bazalaka soki badali fo bagumba bakulu. Yo tonga ya yo lokola boza eglise moko, opesi bango bavanda. Makambo kuta na ndako, kende kufana falve aza te. Babimaki. Bema mwasi afali. Omoni nga nde ezaka boye, soki babimi te lobi omoninga leta aza na kufunda. Baza na bapreavi te, naa na droit te. Soki babimi te odistraire nga, naosona yo odistraire nga pwani. Maza na mbongo te, nabenga na ye oh. Totala lobi mama, omoni ngai nalobi oyo eza ndako ya papa so lobi soki kaka bopesitulu te maleki kobel te libele moko kobel bato baosesa bacirurgie. Ozomelisa mwana te libele moko nabuli na ngai olingi olingi ofinga. Libele na ngai moko nalinga yango pene, mibali na nga balinga yango. Kasi oza na mibali afutela okilasi. Nalobi nakofuta na ndako ya tata na nga so nayebi eza te. Ya kozwa. Yango ya pena yo ozangi ndoki. Omoni ndenge akangi, oza komona. Azala kaka boye. Oza komona ndenge akangi nga ndoki nyonso yote ozotya voe soki bandaki kofutanga to falve mosa falve apesaki nino mbongo oyo maladi abimisi mbango, oyo akudi abimisi mbango, me ya ndako oza koinsiste ata mokie te ke tofuta mpe ndako ya bato eza dupango ya famille. Yo moni makangu na nga lwamba tekelaki nga nde dupango awa mpo ya kunganzama oningi kufuta mbongo ya ndako te, makambo boyi te. Soki nga naza na ndoki, yo mpoza nango, mpo oyo mpe oza kosala ezalaki ndoki monene. Lupango ya bato oye kofwanda lokola yo mwana nani ya mbanda mama. Boniko nga bafinga nga ndoki mpo na yo makambo. Oh, nalobi e ebongo tata oyo abotisaki yo falve bandeko ne bazalaka wapi? Hein? Wana mpe lisulu betelanga te yo kaka ya liwa ya tata ya falve nde yo ya kobeta. Kasi fwanda mwana nkolo ndako mpe ye wana lobi. Oh. Oyebi kozanga mbongo ekomisaka moto kizengi eh? Ata moto aza na bankoma na matama akoya koloba na yo bilobaloba, afingi mwana na ye moko tala mabele bongo oyo ya ngai akofinga yango ndenge nini eh? Ah, nabimaka na lopango nalembi mpe ozanga oyo ah, ah. Somo ba mama kosala te nzoko betanga kara to soki ndenge nini no. Omoni so bato ba respecte te. Eza po yo moko osala ba effort te. Eza question eza yango simple mais olingo omema yango kama omoni c'est vrai, c'est vrai. Ndenge nga moko nayebi nde biso nyonso toyebi nasilisi mpe na baklasse soka bato mosusu te c'est pas ça yango nde tianga mwa incapacité ya koluka naza na besoin ya koluka omoni mais eza que bamoyen nde eza te. Sikoyo oza na besoin ya combien mpo banda ko yo oza na mbongo ndenge oza orépondre na question nga natuni yo te. Bon nga so ata 300 $ ata 250 so emonani na kobanda cop. Soki ngai napesi yo 300 $ oassure ngai kobanda cop. Namena nokende lufu nde bamasta mosusu. So napesi yo lelo banda cop mokoni. So opesi nga mbongo lelo tano heure 15h44 te wana kobanda lobi neti lobi na ntongo nakokota ata nini nakoti lufu nasombi ata babiloko kotisa basia na mbele nde bamasa batekaka teka na bapo nakobanda oteka 50 $. 50 $. Eh, pardon, 500 $. Oluka eloko oyo osala ekoti bongo. Opesanga 500 $? Oui, mbongo wana naopesa yo, naopesa yo mpona bajete. Tala, naa na susi ya vie na yo koleka yo moko. Mama na bino aboti bino 4 te oyo soki ozwi te bandeko no mosusu bazwa aza kaka na yo moko. Donc oza motu moko fosala effort na vie mpo oluka parce que oza yo moko. Nga naopesa yo mbongo na nga, naopesa yo te mpo osala baambiance, naopesa yo te so napesa yo mbongo okoma oluka basi, naopesa yo te so napesa yo mbongo okoma omona Kinshasa mobimba oyo lokwa ya yo. Ngai nazopesa yo mbongo na nga mpo oza mobali na ngai, mpo esunga yo, esunga mpe biso lobi ntongo tovanda place moko, mbongo wana ekosunga biso. Ya naopesa yo mbongo na ngai na baaventure te, na fille nakozwa mpe mbongo na ngai nasombeli mpe perruque, nasombeli yango elamba nalati na bimi, mais nandimi napesa yango yo. Papa akosesanga buzoba te. 500 $ ya mbongo ebele te, ya mbongo mokie te, mais naopesa oyo ngai nakoki nango. Nazopesa mbongo na ngai so omemi yango na baje nde omemaka makambo nyonso na baje nde eza peut-être eza jour nga na relation esili, eza nde jour wana lokwa yo raisonne tolingi mama biso yaka finga kotongo midi pokwa bato balobaka veni balobaka na lupango a balobaka esalako bien nga sikoyo nakokoka bongo ti mitia na place ya kimobali. Yo omelisanga bongo ovandi na obandi koakize nga na eloko nayebi ata motu nango te ata makolo. Après sikoyo okomi na oakize deja, obandi deja o mwana mama omoni awa biso awa ezalaka boye ezomisanga boye elingi olakisa nini? Après na suka ndoye kondimaki ezalaki bongo te. Te, mais ntango deja eloko ebungi na ndako ya bato, bato bayaka kaka nde bamemaka yango, oyebi te. Toyebi neti nga nayebi nanga ke yo te moto ozwi mbongo. Mais nde eya Mais nde eya azoloba nakokotelo te. Non, il fallait okotela nga. Nga na camarade na yo, tobandi lelo toyebi ye nga nayibaka yibaka vraiment mingi te. Makambo ya koyiba yiba na vraiment ezalaka ba Kasi yango genre. omoni awa lokola oye koyiba su te. Nayiba su te, sikoyo ondimi ke nga nayibi. Nalobi te yo, nayebi ke papa nyonso abali mwa Pierre apesaki ba mbongo. Donc na miso ya ye nakokotelo te mpo ebimaka yo moto oyaka na camarade na yo akomi koyiba nga, akomi kosala boye. Mais nga sikoyo mpo tozala bien quand même, il faut nakotela ndeko na ngai. Ni ya riche wana bakabwani akomi na mobali ya mpiaka. Oh mama, yo kosala ndenge okumisela ngai nyonso ke ngai mfi ya likolo kilo bapesaka nga 3 bapesaka ngai soki ebele 5000 ye moto azwa mobali apesaka ye ba 20 $ ba 30 $. Omoni biso bato tozwa na pasi. Napesa eza na mobali ya malongo akozwa ata en charge. Donc ayenda ayibelaka mibali ba mbongo. Eza mbongo mama bango namona mpasi okende komatelaka ye baavion kokosaka balivraison na braza ye na lubumbashi ye na kolwezi ma asasa kofinga programme ya balivraison te botya mpenga na programme donc yo wana banduta. Non, ebongo ye moto olivre ande oza na nduta yo oke kolivre nde olivre après c'est bon. Eh, eloko ekamwisaka kaka mwana ya yaya nao Merveille vraiment ndenge aza mwasi kitoko boye na ebela nzoto makasi bongo Nzambe apesa Nzambe apesanga nzoto ya bongo boulevard ekosantir nani yaya boulevard coin ti coin bakoyeba ke ndumba moko aleki awa yaya ebongo Obike bana ndako bokoma kindumba makasi koleka bato yango bosa kindumba en ligne yango bato na biso bafilme mosusu na gombe ane omonaka bazomata tata lokasi asalaka vie abwaki kabelo aneka yaya aneka 12 ya solo omoneka alati bien lokwa filme oyo basala na bureau ya ministre nzoka. Omoni babiso kubuka liboso na bango bandumba mosusu atelemi awa babiso ndumba oboyi anon parfume na niveau moko ondima te voiture ya solo ndako ya solo clim ti na toilette. Yo oyebaka babiloko bambongo miki miki yango ozozwa te nga nde naboye konga ata motaka benga namona yango ka ebele te soki atindi baliboso oyibaka embongo nayiba te eza baloba nini celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Je travaille na balivre yango soki atindi yo ozwi 1000 dollars. Biso nasenga opianga te siko nasani ozwi 200 ebongo lokuta okosaki oyebi ke jour aloka kosenga okosi olobi obosalaki accident na moto. Nabeti ya okiti su libulu esi tomoni tomoni libulu wana te wana libulu obekeli nga lisolo te oyo mosusu ya mibale olobi ke ozalaki accident na moto saki no epubuki biloko bazwi mbongo mpona moni mwa mwa moke etikela nga saki eloko wana ye moko andima. Nono yo fo kosaka mabe ntango ani azoyibi ya fara 500 $ mbongo ekei yana biso na mbongo. Tobetanga mpe ngana bato yibaka ata mwa 50 ngai ezalaka 50. Epa bato ya mama na biso moyibi zwa bilamba. Nga notila lifomo afami. Otinga ma chérie. Ngana otinda lifomo famille yo obali nga mpe na bali soki obali nayeba nao te pa ngo ya te nga naza fille jalouse ya biso to basakata toza de makila makasi basakata na batetela tosangisa. Nga mongala na okoyeba na o te. Te tolingi te biso na biso na toza na somo boye mosakata aza somo motetela somo suna basusu likolo na mongala avenir koyeba biso te. Non, za gentil, je te dis la vérité. Non, on a changé déjà peu ba mentalité. Mikolo faut changer po oza trop trop sito makasi ya 12. Sito yango lisusu komana. Ya moto aloba yango sitoche. Ah, biso ata cité eya ya boni koyeba te na cité nde makambo ezalaka. Biso kaka na cité kaka. Omoni eza boye na États-Unis okofanda te babi na États-Unis bato baleka na veni te ka mituka nde eleka nga nde na mesa na bibi na balabala mo ya mbeye boni yayidi nakokoka kuna te. Ebongo ngo yaya wana mukwa ebongo kuna oyebisangaki yo nga nde navandaka na ndako nakanga poti yaya mobali oyo abalanga na États-Unis anu kopesa ye nga aya aya awa te tozwi ndako na biso ata nakaka chambre salon cuisine salle de bain tozwika deux chambres moko topesi yo moko ya biso tofutelaka ya 300 $. Kuna bango bafuta bandoko ba cher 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 tovandi na biso mama na foto ya monene boye yanga sikoyo ya mobali te yanga na ndako mobali notya foto mobali te. Ya ndeni nazalaka na ezekeli moi partout otya foto na yo otya mosu moko ya monene naokanga okobimisa na laboratoire. Babengana biso na laboratoire yango ozwi foto na laboratoire oyo na ndako. Oyebi so kotya foto aya monene. Aosalamona neti ndako normalement ndako ezala nde ya yo. Neti nga moko nga nde na boye ko yaya mona ndako eza ya ye me na makanisi ye nde afutela nga. Yeba. Okomprena yango ebokana yosali ifo yosali bongoko oyokaloba te. Yo nde responsable. Nzambe pesala libala pardon, Nzambe pardon, na bondeli yo pardon. Nzambe kopesa libala sikoyo te papa, nano ba ambiance. Omoni bala liboso, bana bala liboso. Yango komona te vraiment responsable. Oyo toloke libala nanga mama na ngai okokanga te. Ebongo vandi opemi na papa kaka. Nzoto ya mongala. Papa fierté nayebi ya papa akokufa etike bakokwesa bapita ta asundameli kaka papa mwana papa kaka boye mama chéri chéri d'amour, je vais te marier. Ah, biso bonnet tosala. Mwene, oh mwene. Flavien. Flavien. Oh, oyo evandeli nini? Ovanda otie maboko na motu mpo wani? Ah? Ndima te, so explique, ndima te. Kondima te nini? Hein, Flavien? Oh, sana bo Flavien. Ba escroquer na ba escroquer na. Ah. Yo oza na eloko te bako escroquer nini na bien. Oza ata na mbongo te bako escroquer nini? Eh? Hein? Nalobi ya Flavien, zala zala moto. Zala yo. Yo oza na eloko te bako escroquer nini? Merveille apesa ye ngai. Zela na zela na po oyo so na telema ya kopekisa nga crise nga nakweyaka papa loba na baescroke nini? Hein? Merveille ayaki ya jour wana. Hein? Toandosolola na ye tout ça, ayebisi ngai aza besoin soutenir ngai. Apesi ngai 500 dollars, ayebisi ngai nabanda bafe, nasengaki 300, apesi nga 500, nabanda bafe. Nake pa camarade yango, nakendaka Bajo oyo coin oyo. Eh, Bajo, eh, Bajo. Nake pa Bajo, nayebisi Bajo mo na mbongo bokotisa ngai business, ndenge nayebisi mama business wana, ayebisi nga non, problème eza te, mais mbongo oza nango na oyo biso tosala mbongo eza moke, nga aza na 500, bango basala na ba 2000 3000. Nayebisi ye oyo nga aza nango kaka yango. Bajo ayebisi nga ke aza na motu na ye moko boso tokutani na ye, akomultiplie yango ekoma ebele. Tuni akomultiplie yango ndeni? O non, aza na nani, motu ne moko aza na banini, kombongo bayani ba magie blanche, so totie mbongo tovandi esali ata 2 heures du temps, toya ekoma ebele. Aza master na ngai, donc nakobula ekutu na mabe te mpo oyepa sova sova ngai. Napesi ye mbongo, tozongi na moma navandi bo namoni nde onde namelaki loo moko, namoni nde mwa vertige. Nayebisi Bajo bon, 2 heures du temps ekomi, tokende kuna. Nakomi boye, tovandi na Bajo type wana, otuni natuni mbongo totikaki awa eza ndeni? Ayebisi nga ke non, ye amoni mbongo te, tout ça. Na otala Bajo tozalaki na ye face, na omona eza su face ya Bajo te, na omona leki na ye. Bayebisi nga ke wana eza Bajo te, eza leki. Bon, en fait namoni makambo yango eza mwa mambo nde batielaki nga eloko na meli et tout ça. Nazongi epa babajo, nakuti Bajo ye moko, yoka te, nakuti Bajo ye moko. Na vivre ta. Kasi te, yoka te, nakuti Bajo ye moko, naye nde se Bajo apesanga mbongo na ngai. Bajo ando wanga na ngai ke non, azalaki na ngai te, tout ça banini, naye abando wanga na ke ezalaki ye te nde tokende na ye kuna. Oh, nayebisi ngai napesi yo 500 dollars, babe amultiplie mbo esimbi nango te, ezongisi nanga mbongo, nakende bani baba ngai na bango. Donc sikoyo na miniti oyo nde nana boye, naza na eloko te. Sikoyo nazoyeba te nakobanda ndenge nini na bando expliquer Merveille ndenge nini, parce que Merveille akoya lobi mpo atala babiloko oyo nga nasombi. Sikoyo nazoyeba te eske akondima. Nzambe, nkombo ya zoba obandela yango epa Flavien, ke natie nkombo ya zoba me mokolo nango nde Flavien. Flavien, Flavien. Eh! Nga mona oloba motu nyonso akondima neti. Eh! Ondima te. Flavien, osali nga boye mpo na nini? Flavien, mwana bato lere akoya, mbongo na ezomona te, yo koloba ne nini? Donc eloko nango tindanga nake oteka makala mpo yo escroke nga. Eh! Nakufi yo! Eh. Me bato babandaka libandi na motu namona bango bato yo libandi ya bazoba. Hein? Match on obengana biso. Encore olesi 500. Nakende wapi? Olobela na obajo wana. Nga nakende koloba nga. Yango yo mona kozala na bebe omelaka mabele. Ndazo sesa waje. Omelaka mabele outi koluka yoma no nga mama na ke. Baza na mbongo na. Ozala na posa babetaka likofi na motema nakufa mbala moko kolonga nga te. Ah. Eh! Tala kerke oyo. Yo mpo nde ozocomprendre te, ozocomprendre te ke eza mbongo ebele. Eloko ozocomprendre te yango wana eza mbongo ebele. Donc ekomultiplie mbongo ekoma ebele, donc business no mpo multiplie mbongo. Nga nasomba nanga somba basani na luka tokena ngai tika loboko na ngai. S'il te plaît. Bonjour. Kotika bo biso tete kwani. Limbisa ma chérie, tellement naza pressé. Non, il est à la place non. OK. C'est pas problème. OK, merci. Ah, uluka moto awa? Ah oui, nayaka awa. Oyaka souvent, oyaka awa? Oui, nayaka presque chaque jour. Oui, otana. Non, fiancé na nga vanda awa. Oh là là, fiancé na yo. Nde nani? Flavien. Oh. Okoti sika? Non, nakoti sika te, awa eza pa biso. Flavien wapi? Oh, moko ka ya nsima kuna ya locataire na nga. Ya locataire mama Chum. Ah, baza ba locataire na nga parce que oyo eza pa na biso. Or so bafuta eza ndako na nga. Ah, d'accord. Na retraité ya na mibali. Donc Flavien abimaka na nga, abima su na yo. Ah. Eh. Nga natiki bango bavanda wana. Bafutaka kutu ndako su te, eloko te, natika bango mpo tana ovi baza yango. Donc Flavien azosakani na nga, aobima na nga, aobima su na yo. Ok. Nazwi kaka bonne note, ya problème te. Nga akobundela mobali jamais. Akobundela jamais mobali. Donc natiki bino bozala na bino. Mais bayebaki à partir d'aujourd'hui bakomi kofuta ndako. Lokola na pressé na mama na oki esala kozonga na nga na ozongela ye. Banda lelo bazongi kofuta ndako. Vraiment je suis déçue. Le comportement Flavien. Nayebi te mibali baluka nini, mibali balukaka nini. Ah oui. Kala. Oui. Bon. Eh, yo bosali nano combien d'années? Tokokisa 3 ans na décembre. Ah bon? Et toutefois, ma chérie, tokokobomana mpona mobali te. Mibali baza ebele baotambola. Et puis komona Flavin déjà, ana eloko apesanga te et je ne pense pas que yo bapesaki eloko. Donc, inutile tobundana, topotana mpona mibali. Natikeli yo Flavin, mais ayebaka ke lelo kozonga nanga boye. Baobanda kofuta ndako. Merci, excuse. Nani nasala mabe mokolo nalingaka yo place mabe na ngai ebanda eya pardon na bolingo ya Nzambe kende oyebisa mwasi na yo oyo olingaki kuna aya kozongisela nga mbongo est ce que yo explikaki ke mbongo wana oyo okabeli eza yo te? Oyebisaki mwasi na yo mbongo wana oyo opesi ye eza ya yo te? Otianga wapi ata yo moko mbongo nango otikanga moti na ata bacommerce na ngai ya baperike ata ya basoutien nasali mabe nde napesi yo mpo ende opesa yango matie so mpe mati. Nayebisi yo bien mambo oloba na ngai nayebi yango. Nakosi nayaki zeng mamu naoloba oyebi yango te nakosolo makambo ti ngai nde zoba no mwa mosala na onaki olukelo mbongo na ye napesi yo mpo ekende okabela basi na yo. Oza motema mabe. Est ce que yo déjà depuis ngai na tolingana ata 10 francs na yo okabelanga? Ata ndenge mobali asali mwasi kado na sombeli ata lipapa ya 5 millions yo sombelanga merveille. Merveille, tikoganga nazongisa yo 500 dollars tikoganga. Ah, ozongisa c'est que ngo boza na place otiaki yango oyebi moto opesaki yango aya tokende okende ozanga na boyi nga nde zoba moni kaka kozwa mbongo wana yebanga na okati bako ano bano nakoki otusa bajo pwani pardon kende ozwa mbongo epa mwasi no mati kende ozwanga mbongo ya nalingi makambo te. Basololaka na mobali boye te. Mama Tsoni boye te mama Tsoni. Boye bakubalu ndenge nini? Ta tosali nini? Mama mabe ninga nasala est ce que nga depuis na ye ana finga déjà mutu to nga depuis na mabe ninga asala mwa mobali oyo efo azongiselaka kaka mabe. Expliquer point. Te po ayeba kasi olingi mwana okoma semeki okoma so pe okoma so pe semeki. Ah mama faut expliquer ayeba. Mama yebisa mwana yo. 500 dollars mobali apesaki elobi ntongo bazalaki na yango. So pe bambala eza mbongo na ngai. Mama Tsoni nga te zela c'est pas est-ce que nga nalinga pala bino kuna? Kaka nga moko mutu nazalaka oyo kuta yene yene mutu asika nga moko mutu nazalaka alingi ngaiazala mokoloko olingi mankenga ya kolinganga yo te mati ye so mpe mati wana nayebatoza kombo na zela zela. Mamaleki kobele eloko na owangana ngai nezoba nazwaki mbongo na ngai napesaki yo nayebaki mbongo na ngai napesaki na motema malamu ofutela mbongo na ngai mpona otika otia makopaoya te pesaka mbongo na nga pesaka mbongo na nga yo loko ozwa estce nga na ofuta ndako tika kosamba te yaka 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 kosukisa likambo ko mama nga nayebi yo nakoninga te moto aputo buzoba ayaka kutu kokosanga mbongo lupango boni Ayebisi ngaki opesi mbongo, ayebisi ngaki oza mobali na ye, oza mobali na ye. Bosakana na nga te, nayebisi bino bokokenda makeli na bino. Nga na biso nga na mobali. Nga zala na yo. Apesaki yo 500 dollars te, mais oyebisi nga ke ye aza mobali no te. Nga na mobali na ye. Papa nani koma yake baba nayebi te bomona. Ye nga na mobali na ye. Ye nga na mobali. Nga tokutanani awa, tokutanani awa, ye moto ayebisaka ke yo oza mobali na ye. Ndako il paraît que ndako oyo bino bovanda epa ndako na ye. Opakola buzoba. Yo futi bino yo futa ndako te eza mbongo na nga. Eza pesaka mbongo na nga na boyi. Pesaka mbongo na nga. Pesaka mbongo na nga. Papa etosamba te. Omindima te quoi. Nayebi soki eza bajo nde basalisi nga baje wana. Kosesa baje no na bajo te nga nde kizengi yo opesaka mbongo. Merveille. Moko bizoba osalisa ngai. Moko bizoba osalisa ngai. Nga soisaka. Nasoisaka yo. Moko so nini bamakambo mamu na ngai baluki na merveille na osala mabe na oteka bino lupango. Yaya wana kutu nde na lupango te. Tala ipenza bien. Yazwaka pole. Azwaka lupango mobimba te. Oya kuteka banani lupango. Tata na bino akufa atekaka lupango. Tika ye pe te. Yo mobali na yo nde mobali. Soki bobimaka na ye. Ye moto azwi 500 dollars. Mati. Yuza lisusu na likobel te yo komikeli gol oza kose yuka soni yuza etula yo falo kota ya nde ngai nakutela yo nini mwana mobali ya bato oza koyeba eloko te yo olinga ye osilisa mariage coutumier civil na kuna osengaka lisusu mbongo ya ndako te glase uka te nga mutu mabe yo mutu malamu nalinga kutanga te okufeli ye aza mama église na bino te okufeli ye mazala mwasi na ye mponi koyoka soni te ye apesaka badula yo kaka polki moko ye studio ta mabele eza kozanga moto akomelisa olinga omelisa nde moto ya mandefu yo nde osambwe mobimbo oyo bayebi oza kolinga mobali na makasi mama leki kobele bebisa te oza kosakana na ngai natuni oza kosakana na ngai yango mona na boya koboya yo oza molaso te talusambo soni apesi yo 500 dollars mabungisi yango yuka soni valeur ata na mabele yai oza na eloko nzambe apamboli oyo na nini babengaka nini palma baza koluka yango ti oyo mabele baministre okoki kozala ata mama depute te okoki kokufela ye ni mandefu. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe nanga. Na motema moto olingaka ye.